Okamwe okamwa kaka kasi tika ete kimia ya nzambe tata eumela na mabota na bino bipai wapi bozwi libaku malamu ya kolanda magazine les chaînes du cockpit tika to souhaiter bino lisusu weekend elamu tofongoli basangona biso ya mokolo lelo pona koyebisa bino ete Frank Travel ezali bongo agence de voyage o ezali kosunga bana ya mboka na okende kuna na mikili ya poto pe balancer déjà pré-enregistrement pour na développer bozo ba détail na élément oyo ingénieur Randin Seko Balobi Frank Travel ba charge yo et pelele hein balobi to lancer déjà pré-enregistrement ya développerie hein awa donc nyon surtout assuré prise en charge est assurée hein ils la kuto tangati ils la o soko za diplôme T yaka Frank Travel et pelele ba charge yo agence na biso Frank Travel to lancer assistance visa ya Dubai na espace Schengen na une semaine ya pamba oza na visa na yo ya Dubai pe na 2 semaines oza na visa na yo espace Schengen tozote kapé ba billet international donc boya ibi Frank Travel a lancé déjà ba pré-enregistrement na ya DV Loterie Yum to beta ou beta et simbate c'est parce que kuta la ba spécialiste ba o ba vandisa masolote Frank Travel a bien ici bino boya ebele nega ba bien ici bino wana desla kaka moko hein avec l'enseignement numéro 189 au mina KV Kasavu prise en charge yana ngutu ya olobelati assurance assure yo ha balobi adresse la kaka moko hein avec l'enseignement numéro 189 au mina Kasavu hein référence à robot roulage hein na RJCC nyoso makambo epelele donc boya balobi hein nyoso pesa bien assuré awa ngutu ya olobelati Frank Travel ba charge famina ngaya pauvre sambalol papa mama tika na yebisa bino ete soki ozali na problème ya nutrition na Kinshasa oyo potopoto ya malunga ezaka kaka moko potopoto Diaming berger alenati apesi bino ba détail ya élément oyo. Les amis, je vais vous parler de Diaming. Comment est-ce que Diaming nous a soutenus durant toute notre évolution dans notre santé? Diaming ezali. On y va changer bouillie. Pour changer thé. Banana bisuna Diaming. Pas mesana. Diaming lia otonda. Tokati salombango na basango ya mangomba esengeli boyeba ete église Betzer oyeka mama kabongo Nantoma Yves Mardoché Massoudi les chasseurs de démons mosali ya nzambe ya solo solo basala kibongo culte dominical bozo détail na élément oyo merveille mwisi l'international. Mais c'est que nous tika arche et ça na liboso na biso. Yango ne orienté biso. Et orienté biso pas maté pour vivre cette fois-ci la prodige. Alléluia. On a même ça on demande à pourquoi le makambo aussi maté et aussi après prier au nom de Jésus. Le nom là est comme le prodige. Na quelque chose de miracle. Alléluia. Bikamo essaie de vous organiser. Bikamo essaie de vous préparer. Bikamo essaie de vous orienter. Bikamo essaie si naturel. Et ça makambo vous devez s'attendre mais le ça on a pas la vie à vous monde. Dieu est capable. Il y a comment ça va voir ici dans ma bonne réalité. C'est ça le miracle. Ça m'a donné la capacité. Il y a comment ça va prendre ici dans la bonne réalité. Ça m'a donné la capacité. Il y a des enfants à fouiller mon nom. Il y a la propre mon nom est le nom de Jésus. Ma colonne sera sous le temps pour la terre, le temps pour la nom de Jésus. C'est bon, tu viens de la dame qui dans la main pour la bande. Mais le plus est plus de la miracle après prière. Oui, tu viens de
moto makasa moto akala maloba po ye amoni te bayebisi ya pamba me elati nzoto aleluya basosela bato bato esalaka te lepoke wana Moïse akufi deja awa tokotraverse ndenge nini nzoka nde Josué azalaki na bapromese nzambe alobaki na ye ndenge nazalaki na Moïse ndenge nakozala na yo me ye nakosa ye na dimension ya likolo nakinebisa moto mona pokwa lelo okovivre bamilaki na oyo babotino baviva te mokolo bango na yo tingai te nalobi okovivre mikama oyo moto aviva na famille na bino te soko ntime mozobala na pokwa lelo oyo ntime mozobala na morde bandi ndenge lelo ezali le premier uti na takoli yango na nkombo na yesu bibelobi na biso boye chiffre ya béatitude ezali mpo na bato bazalaki na bonheur te nzambe azongisaki yango na bolamu nalingi na deklare na pokwa lelo yo moto lelaki na janvier na février na mars na avril na mai na juin na juillet na deklare na août kolela na esila au nom de jésus kolela na esila au nom de jésus na deklare miracle na tie mitango na yo na tie miracle zwa mosala ya miracle zwa libala ya miracle oyo bakolo nango bayo te ezali fruit ya mabondeli tozobondela chaque jour du lundi au vendredi bandeko comprendre ke bisika ya komona loboko na nzambe eza na commune ya Barumbu mpe na avenue Luanga na église Betzer yango tolobi na ondeko oza na ndako ozovanda ozomibomba na baproblème na yo oselibe umeli okangami ozokondane batata mwasi banoko banani yaka awa ya likambo ya condamnation te oyeka na tio loboko vi na yo efungwami bino moko bomoni na bilili ndenge bandeko omoni bango bazwi délivrance lelo 2 semaines eza ebele oyo kaka témoignage libala pamba te biso awa nazobalisa bato chaque semaine alors etikali kaka yo moto na ndenge na bilili yaka okangolama après délivrance libala ekufa ekozonga makambo efungwama ekangama ekofungwama toinvite na commune ya Barumbu na avenue Luanga numéro 3055 na église Betzer epai ya Ntoma Yves Mangoche nzambe apambola. Église Cité Bethel Intendance Ramalège et Kambamaka et Paya Pasteur Toutou Fwamba basalaki culte dominical nyonso ebandaki kitoko pe ebandaki na louange babinaki na ndenge ya kosakana te pamba te mabina kaka ndenge balobaka euta na lola lokola yango euta na lola esengelaki nde babina ebongo na nsima ya louange balekanaki na prédication kitoko wapi moto na moto azwaki par na ye moto azali na mato ya koyoka ayoki moto azali na motema ya kondima andimi kasi mpo na koyeba mingi bolanda Cité Bethel tozalaki na adresse Belebinda numéro 20 mais désormais tokokoma awa à partir du 1er août tokozala awa sur Mbanzalemba numéro 18 na batango nyonso oyo et après un moment donné l'église a changé adresse Mbanzalemba numéro 18 yango tozo senga na bandeko basi pe mibali bao nyonso bavanda kotoyo o bayebaki adresse ya Cité Bethel Lemba intendance ya liboso na Belebinda numéro 20 bayeba ete église kala mingi te ezo changer adresse et kokomande na Mbanzalemba numéro 18 adresse na biso ya sika yango wana disciple la misala ezosila o tobandaki te na biso awa ezalaki peto ya nango na adresse ya sika ndengo moni bakundi deja bamabende bakolone na biso ezolakisa ke toza kotravailler il suffit kaka tokata banzete tocha batraverse tobetsa batol je pense dans le plus bref délai musala ekosila pe na début ya mois ya août tokobengo pe kaka nde mokili lobaka qui vivra verra okoya yo moko koloba ya solo balobaki pe bakokisi yango comme maître d'œuvre évangéliste Gustave Aoutotali Sango, c'est lui qui coordonne les activités. C'est un homme courageux et nous pensons qu'avec lui, Misala wana ekoleka malam. Ndeko papa
mama na bino bilenge tango yangoyo esi ebelemi boni kowayawaya keba okozwa zemi ya molimo likolo ya kotambola na baeglise keba ozanga kokota lola okoma nde mitelengano na tango eglise cité Bethel intendance Ramalèche esi eye po na bino esengeli boyeba ete cité Bethel intendance ekambamaka epai ya pasteur Tutu Fwamba. Cité Bethel intendance esi balongwe deja na avenue Belebinda sikoyo bakomi na adresse ya sika oyo ezwami bongo na avenue Mbanzalemba numéro 18 référence arrêt Tabita papa mama na bino bilenge adresse ya sika yango oyo soso eleli bolamuka na makambo ya boye soki oboyekolamuka osali ya yo mokili. Toujours na basango ya Mangomba, centre d'évangélisation Cité Bethel, l'assemblée de Kindele oyo kama makabongo na pasteur Israël Wembelo bango bazali kolengela mobange na convention kuna boza détail na élément oyo ya merveille bikoro. Kinshasa yokelanga eloko oyo centre d'évangélisation Cité Bethel, l'assemblée de Kindele Mabanga va organiser une grande campagne d'évangélisation du 9 au 11 août 2019 de 15h30 à 20h30. Botunangai ote événement o ezali nanie pasteur Israël Wembelo yende mikolo oyo baza kobenga ye la main de Jésus-Christ. Et bongo mobange na thème ezali nini? Jésus-Christ est venu pour libérer les captifs. Bayembi na nkolo ya solo solo bakozala lokola frère Moïse Matuta, frère Benjamin Milambo, pe bayembi mususu. Bana ya Kindele plateau Monga Fula bozanga te na campagne d'évangélisation munene oyo mosali ya Nzambe Israël Wembelo azali kolengela na avenue Kimwenza numéro 39 na quartier plateau kuna na Kindele. Soki ozwi kaka transport ya campus Mabanga oza mobimba kasi pona koyeba mingi boyoka ye moko la main autorisée de Jésus-Christ pasteur Israël Wembelo ndenge nini alobaki na micro ya Leshandikok. Yesu azana rendez-vous longona peuple na ye na mutu nyonso ya Kindele ezala Conjolos ezala Tchad ezala plateau ya ba professeur Kimwenza Mayulu nyonso toza kobenga bango ete baya koyoka liloba na Nzambe. Alors Yesu aza kozela bango pona tina na kokangola bango premièrement na vie ya péché eloko ya mibale lisusu kokangola bango na moubu ya maladi oyo monde molili bakoko bakotisa bango pe lisusu kokangola bango na kati na ba malédiction ya ba blocage ya makambo ebele. Thème oyo toza nango ezalete Jésus-Christ est venu pour libérer les captifs. Ezobanda na sanza ya août le vendredi le 9 kino dimanche le 11 ezwami na balabala Kimwenza numéro 39 quartier plateau. Soso eleli bampangi ya Vincent bolamuka soki oboyi kolamuka na musala kitoko oyo pasteur Israël Wembelo azali kosala awa na Monga Fula osali ya yo mokili. Merci bien. J'ai entendu parler de Fast Flying Service. Qu'est-ce qu'est Fast Flying Service? C'est une agence de voyage spécialisée dans l'immigration vers l'espace Schengen, les États-Unis, le Canada et autant d'autres pays. Fast Flying Service vous assiste aussi pour le voyage d'études avec bourse pour la Tunisie, la Chypre, Saint-Christophe et le Kazakhstan. Autre service, la vente des billets et l'assurance voyage. Fast Flying Service, le voyage, c'est nous.
basango ya mangomba esengeli boyeba ete église chapelle des aigles cité de délivrance oyekama makabongo na évangéliste international Israël Masango bango kuna basalaki clôture ya campagne oyo bazalaki nango boza détail na élément oyo ingénieur Randin Sekoko apesi bino ba détail. Kinshasa yokelanga eloko oyo Église Chapelle des Aigles oyekama makabongo na mosali na nzambe ya solo évangéliste Israël Masango bango basalaki clôture ya campagne munene oyo bazalaki nango epai wapi nyonso ebandaki na louange ya kafu bana na nzambe babinelaki kaka tata nzambe mabini Dawidi ekosa kasi na sima ya kobina bampangi ya Vincent bondi melanga ke balekaki na prédication oyo wapi évangéliste Israël Masango ateyaki bana na nzambe kitoko kasi pona koyeba mingi bolanda lolenge alobaki na micro ya Leshandi Koko. Mato béni Nzambe pona faveur Nzamba tamboli na biso vraiment babeli babiki Nzamba sali grâce bato bayebaki ete bayebi succession na biso makafe ezali ke royaume de Dieu eza peuplé vraiment mosala oyo eyaki mpona kochange destine ya mokili nazondimaka Nzambe apesa biso vision vraiment merci mpona accomplissement na yango merci mpona réussite ya milulu mais tozocontinue tozokoinvite bato lisusu mercredi oyo vraiment moto azanga te tozokutana na kilte na biso ya adoration à partir ya 16h30 justement kaka na église Tembo numéro 66 route mokali adresse moko yango na chapelle des aigles cité de délivrance vraiment kohésite te ezolanda biso na mosika yaka bato nyonso bazopusana awa bazozonga batémoignage eza na moto apusana président na nzambe azonga ndenge ayebi naondimaka nzambe oyo alliance nzambe oyo abenga biso azose manifeste mpe azokamola bavia bana nzambe ebele vraiment kohésite oza na baproblème oza na problème maladi kindoki oza na problème ya bablocage na famille vraiment kamona ezotambola te kohésite pusana na cité de délivrance nzambe azomimonisama nzambe osala na nkembo na ye mpe na gloire na ye vraiment eza na moto moko azokota azozala desi yozokazoza na baproblème bandoto mabe bafemme de nuit bamari de nuit malamu nyonso ezotungisa wana pusana mpe nzambe alola akosala yo grâce tata mama bondimelanga ke ozali na problème ya femme de nuit mari de nuit miracle mosala esimbaka te yaka kaka awa na avenue Tembo numéro 66 na route mokali na commune ya Kimbanseke okokutana na mosali ya nzambe ya solo évangéliste international Israël Masango kuna miracle ezali authentique bana ya changu lukunga église ya solo ya kosambela yango oyo soso esi eleli soki oboyekola mukasala ya yo mokili. Église évangélique, les ouvriers de la moisson wazali kolengela mobange na conférence kasi Jean-Paul Bukasa zalaki wana pona ba détail ya élément oyo. Et là, peuple congolais pe mokili mobimba yo kambela et centre évangélique les ouvriers de la moisson to COM na mokuse et l'on a le révérend pasteur Élisée Kassanda babongisi mobange na conférence la moisson édition 2019. Wezali Kobanda dimanche 4 août jusqu'au dimanche 11 août Yambula Oyo Nangonga 17h juste Kino Nangonga 19h30 Oyo thème Nango Elobi c'est que Dieu promet il peut aussi l'accomplir Yoka Yambaloyo Satana Koyo Kisama Soni pour mabele kofungwama putule komata bilaka na yo kolata nzoto mbala oyo tango na yo pe ekoki otuninga soki seo emezwami wapi kana commune ya Bandalungwa na avenue Mbavu numéro 88 quartier Makelele référence complexe scolaire le Bambin primaire secondaire Ozamobimba na ba orateur tozana pasteur Godempo ya Kinshasa tozana bishop Jonas Magile ya Likasi tozana pasteur Pascal Katanga Kinshasa tozana pasteur King James oyo pe ya Kinshasa et bongo na pointe yemoko hôte de l'événement le révérend pasteur Élisée Kassanda azangisité na kobele la bino na micro à l'échange du coq balingami kati na kolo zali ko bengisa yo na kati na milulu oyo ezali ko banda
du 4 au 11 août 2019 awa na Bandalungwa sur avenue Mbavu numéro 88, référence École Le Bambin. Lelo batebele bazo perdre espoir pour sa promesse Zamba Salibango. Yangonde tolingi totalisa yo ke Nzamba za fidèle oyo nyonsuye alobi azape na makoki ya kokokisa yango na kati na bomo na yo. Moninga mobali pe a mwasi yoka mbela oyo e sosa mobali esi eleli soko boyi ko yoka e bongo sala yo mokili yoka pe yaka ponga na kozala. Asia bolingo yo bolingo Docteur Kudura yepe si amemeli bino ba traitement ya solo na oitali diabète stérilité kimaka kalombango kuna patu mayele azalaki wana pona ba détail ya elema oyo. Mbote mingi bandeko na biso oyo bolandaka exode médical oyo bazuya mabiso bikolo nyonso na journal Les Champs de l'époque. Ngai kombo na ngai boyebi bien ndeko na bino Mbundura Abakuk oyo asokipaka na maladie ya diabète na stérilité na kisha bokoko. Lors boyebi ke centre na biso oyo eswanyaka ba maladie wana tozali na quartier Lokele 1 numéro 1 bis po tozana ba Lokele mibale Lokele 1 na Lokele 2 biso zana Lokele 1 na yebandeli ya nzela o penza tokangami na hôpital o babengaka Saint-Raymond bien école mo babengaka Malande nde ba référence na biso ya mwana na kati ya exode médical tozaka na laboratoire za complet awa yambo topeso kisi yambo ba tosaka après consultation tokosina itotina na laboratoire pasalo examen nyonso oyo itali bukono ya sukali na oyo itali makambo ya kobota basalo examen wana isili simande tobimisi kisi na biso anzete ya biso oyo ezosunga bato makasi bato maboti mingi bato babiki ebele pona bukono oyo ezali diabète soki omoni bilembo ozosuba mingi miso molili kotoka pamba makolo moto constipation transpiration monoko miso molili yeba ke surtout oyo esino bangaka poliri ozosuba mingi yeba ke ezali bilembo ya sukali mais tozo yamba banda lundi jusqu'à samedi lundi tozo yamba banda 7h jusqu'à 14h toza sur place bobenga biso na 089 67 19 760 bokozwa kimia na bokono babengi bokona sukali to okozwa kimia na makambo bota bosala biso confiance médecine na biso eza makasi eza médecine kaka biso nde toza na médecine kola congolaise ba médecine ya mboka nyonso eza ba médecine na bango toza susi na mutu oyo tana azokoma okesi ni mundu bake esili ye 1202 mutu oyo fiche na 1202 numéro ya arrivé alors ya enregistrement ayaki na 379 topesi ekisi lokola moto ya zwana na insuline te mbala moko ekiti 109 na 109 topesi akokolia biloko dande na komi tokopesi na ara biloko ere monte na mwa ndambo eboyi kutu ekomi na combien na 88 na 88 topesi kisi ekomi 66 donc omoni ke eza musala tosalaka opesa biso confiance na bato ya diabète. Balobi Frank Trevel ba charge yo epelele hein balobi to lancer déjà pré-enregistrement ya DV loterie hein awa donc nyonso tout assuré prise en charge est assurée hein ils la kuto tangati ils la o soko za diplôme té yaka Frank Trevel epelele ba charge yo Agence na biso Frank Trevel to lancer assistance visa ya Dubai na espace Schengen. Na une semaine ya pamba ozana visa na yo ya Dubai pe na 2 semaines ozana visa na yo espace Schengen. Tozote kapé ba billet international donc boya ibi. Frank Trevel a lancé déjà ba pré-enregistrement na ya DV loterie. Yum to beta ou beta et simbate c'est parce que kuta la ba spécialiste ba o ba vanisa masolote.
Frank Travel abengisi bino boya ebele. Nega babengisi bino wana des kaka moko, avendi l'enseignement numéro 189 commune KV Kasavubu. Prise en charge yana ngutu ya olobela te, assurance assure. Yo balobi adresse kaka moko, avendi l'enseignement numéro 189 commune ya Kasavubu, référence à robot roulage na RJCC. Nyonso makambo epelele. Donc boya balobi nyonso pesa bien assuré. Awa ngutu ya olobela te. Frank Travel ba charge. Famille nanga ya pauvre sambalol. Kedema, le peuple ezali rubrique oyo bakonzi ya mboka balinga koyeba peuple azali na bosenga nini bango pe basala mwa eloko. Bozo détail na élément oyo partout maele. Que demande le peuple? Raia analomba nini? Que demande le peuple? Paya bakonza mboka pe ba oyo bakambaka mabomba. ezaka ke ba mise en pratique ya biloko tosolola ki de l'autonomie sociale ya population na côté la sociale la population lelo par rapport na régime autouti na régime auto wana pour le moment tozomona amélioration eza penza ti bon toyebi te soki eza di ndenge gouvernement mise en place nano eza en place te ou bien eza na politique moko ezojouame na kati wana nde tozocomprendre te yango tozolansa appel na numéro 1 ya mboka oyo président de la république asala na lombango mpenza ya kotia gouvernement en place institution nyonso presque evandi ya parlement eza ya kovanda séné eza ya kovanda nyonso eza ya kovanda problème eza sikoyo ya primature po primature nde eza moboko eza korassembler baressource nyonso tu ya mboka po peuple a se retrouver na bosenga na ye. Que demande le peuple? Raia analomba nini? Que demande le peuple? Paya bakonza mboka pe ba oyo bakambaka mabomba. ezali bongo na élément oyo nde to clôturer magazine Les Chants du Coq ya mokolo lelo magazine oyo ezali na charge ya kolamusa bakongolais nyonso toujours na vitesse ya soso ya mobali eleli soki oboyo kolamuka sala ya yo mokili kasi tika na remercier équipe technique mobima oisungaki ngai na koma 5/5 liboso ya baetando ike na bino na sima caméra ezalaki bongo Berger Alain Atipe
Gelor Bende Diazala qui wana réalisation générale, ingénieur Randin Sekoko machine Madagadaga, montage longona ingénieur Christian Toula, coordination avec votre MD serviteur Franck Poulou Mosala. Ezali kosalema toujours na vitesse ya soso ya mobali esi aleli soki oboye kola mukasala yayo mokili kasi lelo oyo tokosilisa na conseil oyo Merveille Bikoko apesi biso. Merveille Bikoko alobi boye mbisi ya miku ebele baliaka ngo na lokoso te soki te mukuwa eyokangama yo ete ayoa.